Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Malade de sorte quoi cancer. Ça cancer. Ils allaient cancer. Ils ont continué comme mon cas kokita zo ponda. Ale puis ebandi paiement. Paiement to qu'est-ce qu'on a campus. Ma azo ko rata ko lobate aza vraiment na pasi na ebité ce qui ko loba Jani Boni. Ko ozola la paix bien na ebité. Te lokana je la première soin ya traitement na ko la laisse na bien. Ko lia pe na ko mo lia na bien. Pour qui c'est ça na nzoto et travailler na. Ce qui ne makambe simbi tsamba sungi. Lakini po balo na libende. Non sengaka eba idenga ipona mwana oyo. Mama oya kusimba motema na bolinga nzambe ba idenga pona mwana oyo na bimana yena libanda oki yake kozwa soin ki azonga ninga zalaki nzambe ya obosa na bamuti au kanisa bango. Aza pene na passeport na ye. Aza pena passeport na aza pena mikanda na ye oyo ba pesa ki ye déjà na nini. Na campus on a sengi ka lisungi basunga pona mwana ko Campus c'est là qui déjà passeport aza passeport na ye aza pe na ba document na ye ba salela ki ya ko bima ngo libanda mboka ils déjà ba document nyon c'est la cam dans prise en charge mais surtout comprendre bien déjà campus déjà ça qui ba document tout mais sur la prise en charge ba billet na moto yo bo suite bo bengi ta chaîne na biso Congo Liziba to ko komisa message aux appels moi na 100 francs 200 francs aider parce que souci kaka alonga mboka ndika za pema wana aza anu pema sunde biso to pema na monoko boete yesko fa le ka ba chaka libende spati libende pema nisko yendo koma ko bima kaka na libende. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Liziba TV, Balandi ya Kevin et Panda le Kecho. Quand vous me sentez Kolandanga, Botalanga partout le monde, vous êtes la Biso Siko, Bakolanda, chaîne Nabiso ya Congo Liziba, Otoya Kanaba, Makambe Belé, tu représentes nos informations, tu as la Mambe Kili, toujours à Congo Liziba TV. Tout ça, la Jarba Michel Belé, SOS, Kati, Vérité, le lot, tout ça, la même Michel Moroboué. Ils ont ça passe, ils ont ça vraiment souci vraiment, ils ont dérangé biso toujours battu la presse en ligne. Oh azaki faire na biso ndeko na biso tozako zala na trop peut tozaneka toujours oh akwela ki moi problème ça les quelques années société mona na te ils ont vraiment passé mais il y a un qui ngam refona kita vraiment na résidence a pona lokana yeba likambango za nini pe uti wa pepe bandaki ndenge ni yango wana vraiment na kopesa no bato balandaka ngai balinganga lokwa baya uli musheni ba le vénérable les grands maîtres ba si ya mulex ba ya papi le roi la carte c'est limité famille ya suka bato belo bakabela rabiso ba yeda rabiso mais na sima émission oko ba chichichi bola ba kabongo kasongo na sima émission ona olinga bato belo nga na boraka ba mki bo pesa nga bo kabela nga bo aider pe ndeko na biso pour découvrir à travers la chaîne belé à YouTube, la chaîne belé internet, internet on dit à Kalizala mais c'était pas facile mais Trougato ye balikambango ezani neto découvrir na chaîne na biso vraiment ya Congo Liziba TV tozana rubrique na biso o ya SOS. Il s'appelle Jani, comme on est Jani, célèbre yebi à travers na chaîne ngana yebi plus Congo promo, la chaîne privée o ya Kenda. On a regardé Solana mama ya Jani expliquer biso malade Jani bandaka et outindenge ni petit comme la niveau nous moni et le baché na gorge na il va comme na ngote metroyer bakaka likombo za nini petit toye bananu likambo. Bonjour maman. Bonjour maman kasi micro za nango. Bonjour maman comment on nani maman Léonie. Maman Léonie, biso ba journaliste internet bande copé ya Jani. Tonto ye bananu maladie ya Jani utu wapi bandakala to ezana on expliquer biso parce que tout le monde a le basala qui opération et kati et sili et que to ye bananu ezana maladie ni. Bon Jani e ban maladie bandaki ngonga bandeka ko biso beto ndomo no ka ndiyeta msusu masanga amira masanga ndinge ngonga za tamso mi masanga makasi ngonga ka ukitubika tuzotika na biso peka ende mbana bon abandeka kokonda
ka Dieu merci pe kana bolingoni ko za pe ka bien na batu mutumsu docteur musoye ko tala bité oyo ezosala mwana oyo leoni mwana oyo ne aza malade kolanda mbongo nezo kaluka eza malade biso tozwela ngo na coupe na totanga ngo eza malade pour les okene na hôpital ndeti ya minene ba campus ba mama yemo bangalie ma wana hôpital ya minene wana okende ba docteur ko bazala kebele po nini batala yeba soki eza ni opération liboso okende ki docteur pendant ça liboso na campus tu expliquer ça nous tant au docteur wana aïsino qui est malade première chose qui n'ont des à hôpital première chose le tokende ki batali docteur wana tali l'air atali ko teli bende na kati abi eza ba blomo ya source lokwa ba ganglion awa na kati awa ba palola ngo so ba palola ngo omona voix ko fumbama azonga ni normal opération liboso basala ki 2 ans déjà yango 2 ans asala ki opération mais asala ki yango vraiment bien te allez azongeni pe makamuni anda ko sala na ye ezo continuer ka mbongo ka kokita zo konda ale pe ebandi pema to yoke sko na campus to comme na campus vraiment peut-être avec hôpital liboso ezaki basala ki na ngaba docteur ngo anda sala na campus comme ezaki nzala lena asa kufa na epi akufaki ando sa pendele to kene pe na campus pe to pesa pe kuma docteur na bi oui aza collègue na biso to sala na ye awa azaki pe na ni na ya privé de to kinaka na ni na ya na là to batali e boye e bandi esko pema to kene na campus on a après 2 ans opération après 2 ans opération na basala ki el boso là to ko na campus abi fosko biso to yeba photo ba c'est no examen to yeba examen ndio surtout so e biminde ko yeba so maladie ezani bon nande to zonga na ndaku ngato kakisa mto santo zwa mbongo poto keto sali ba examen wana pe me bandi makasi ando ko pema te donc pema moite jour to kende poto sala ba examen na campus to komi na campus baboyaki babi en tout cas état o azana ngo oyo moye to tika ke na ndaku ezate to salika ba examen ko mi balé examen na mi balé ka to sali to yeba so ki azana normal photo le kani na opération bon tu yeba pété ke ba kote libende to yeba ki en pété babi faut le kaka en opération bamsu bazo baté azonga ya vendredi bamsu babité pe ma oyo akoko matiro mpenga baté ayo kufa na nzela ko ba opérer kaka lelo bakote ke na sa dog ezaki na octobre le 10 octobre alibaye okene bakotie na salle doc na 14h bakotie 14h ti 18h30 de baye ko male ba bimine avant na kutu baye ko seso ndike za bo pema wana za ando pema sunde biso to pema na monoko boete yesko fa le ka ba chaka libende so ba ti libende pema nisko ndo koma ko bima kaka na libende so beto ebe pe libende na compléter ba biso libende wana $500 to débattre na bango wana to yoko suka na $200 wazi bas babi bon ça va pourquoi au pesi mbongo to kende to kota na salle doc basala yi pour mona ka libende nde bota to yebe pende bota na ça libende on peut to yeba ipete de ba bimaki ba kende kina na salle doc ya ba silisaki de ba iko obimisa inde skoto yoko mona libende ba iko tiango awa na gorge awa nakata musulimo na kati après bakeba ke sala ngo examen sala 2 semaines après 2 semaines de ba pesa bino résultat boye ba eza maladie nde to sala ki 4 jours na campus to ko bima to zonginda de ko maki pe manaye kaka eza na libende wana ba salite ba crachin de bisana monoye musana monote e bimaka na libende ka moi soyi akwa pe o mela soyi te soyi faut abimisa ngo ka mela soyi akoka ko mela soyi te dès que j'ai après 2 semaines wa mais ça la peut na campus place on c'est aussi quand même t'as ko tira on qui pas eu le résultat le docteur ba yo benga biso bitoya pour appeler ça biso réponse ya maladie ko dès que qui ko kende to kende biso misa tout na mwana na grande sœur nae to ki pe na campus to vandi ya pe ko to bengi biso to koti allez ba biso ba bengi mama boya ya ozwa réponse ya ba examen bo salaki petit peu to vandi wana afumol pe bazala mke bazala belé bo vandi mais biso to sa vérité likambo ndenge za po muta comprendre na muta maladie yemo pas comprendre que maladie nini ngana zobela po yeba yango to boya ko bomba biso ko to bi aneta azana ngo boye so boye to bité et ça le te fois yeba ngo yemo azala na fois yeba mais pas fumol bandi ko esa biso babandi ndenge za boye
musu eza des sortes ya masse musu ebotaka abotaka so bapesi bakisi akaukaka masse musu ezali abotaka na bana so aboti bana donc on ekoma kobima libanda ya mboka awa bakosanga te mpo bana machine wana te ya yesu mpo masse na ye eboti lokola bapesi biso exemple lokola likemba ndenge likemba ebotaka likemba abotaka pembeni asi aboti bana na ye de sikoyo fo bobima na ye libanda ya mboka mpo bokende na ye basala ye opération wana balongola ye na libende na maladi eza na kati ya mongongo vraiment ederangeaki nga makasi ederangeaki ngai natali nga binzambe yoka mobikisi ederange même ye moko ederange na nde toya na nzela vraiment azaki vraiment bien te azaki mal à l'aise vraiment esalaki biso bien te baye kosala biso ordonnance mabi soki bondimi ke banda ya mboka tosalela bino mikanda bobima nango libanda mboka mais en attendant tosala mpe ordonnance ya bakisi le temps bosala badémarche temps mosuku kozwa bino mwa temps tozala na bakisi mosusu tosala yango awa mpona kodimine douleur wana ya masse wana ezala kodimine ti bino bokobongama bobokende nzambe mpe na bolingo na ye baningani mpe nde bande koyaka bino baninga bozosunga bobi te mama foto osala eloko moko ma namonaki nakomaki na suka nakoka esu te natali maladi wana vraiment komeka kobenga baninga mosusu boyebani na balibanda mboka kozoka bamonta bambongo eza ebele vraiment esalaki ngai pasi namitungisama nango makasi na binzambe nakozwa mbela mbongo wapi mpona kosunga mwana oyo Est-ce que maladie tombe ils ont maladie ni au Tchénazovela bon n'est-ce que baye comme ça biso ezali libena batia on maladie de sorte quoi cancer ça cancer ezali cancer asok non ezali belé ba expliquer biso musu yaka na masanga musu pe eyaka kaka tam musu pe mona botami bomba yako lakisa biso bébé moko ya 9 mois bébé mo 9 mois bi abotami nango atie libende na campus kasi bébé mo abuki ya 9 mois abotami kaka na malade yango ke kolela nde bébé alela ka ye penda lela bongo te alela kana mbungu asi daba ko tala ke abandi malade wana na fa batie libende wana po epesa ye utana ba mikolo bazaki ke jani moti bazaki ebele bazaki na malade wana vomi tungisa mena makasi bande ko kango pasi ubanda ubango ya mboka ezosenga bambongo ebele dere bande ke ba douleur ba pasi ni ba déconner bozo ko tala ye vraiment ami tungisa maki nango mais nzambe na bolingo na ye atira biso te mukio na mtazalaki nango tokendaki na vraiment premier soin pour na mona ki so na bec tout tika eboye tonga toza na été pour pasi elekaki douleur elekaki makasi donc on a kino campus premier soin tout ça là qui yango première séance deuxième séance troisième séance tout ça là qui toté aussi donc lundi otozo ko ko la 2 semaines nanda wana ba isa biso kaka il faut abima pour bakende ba opérer balongola maladie ezana kati pour wana ezaka ka ebimina ngo douleur douleur kaka ezaka ko dimina ko zata moi temps akota musuko tambola ko kepena ba trajet vraiment milaya makasi te pour ko bima ke ala la kaka avanda na ndako passe akoza tamsu libanda atelemi atala baninga zo solola wana ndebi mais maladie vraiment ezana nanelo maladie vraiment eza nanu longo te vraiment ce que zo singa fa kine mboka nini baki ndeti libanda ngo wapi ni pesa biso kuna ndi bamba bi ko bima libanda ngo ko bako ke Inde ako ke ndita ako ke en Europe ako ke nde na Afrique du Sud ni ba ben so mboka mususu na babi bango kuna bazala vraiment na ba matériel wana te bambuko ba otenga biso biso to tinda batu biso bakina kuna po toyebi ke bazana ba matériel wana makasi pour nosala ni opération wana après wana koloba bongo bino mo na famille organiser ndenge nini est-ce que ezana ondeni bino na famille kambongo na tozelaki loko tosisaki déjà première soin ma première soin na nisilaki tozobonga maka pona kambongo ko obimaka libanda mboka. Tu na comprendre bien que vous avez dit que vous en avez le côté pour na kobimisa chania ke libanda mboka. Maman siko na tozina mbongo te. Na kovanda weseke maladi zo ya kozonga lisusu za vraiment bien te. Bon on andi pe ba pisela ki ba kiswana babi esalaka au moins na nzoto esalaka beke 5 ans ça dépend anticorps ya mutu. Ça dépend anticorps ya mutu ningi ezalaka ki evanda mais nde ba docteur vraiment ba beta na ba beta sete na bon kaka il faut akende ba opérer nanu facilité.
Voilà, necessité SOS, bateau ya mawa sungaka bolandaka vraiment, ba abonner plus au Congo Liziba TV, bolingaka vraiment, Leke TV, bolingaka ba chaîne na biso nyonso, bo aider ndeko na biso. Chani na ebite azokurata kolobate na si boyo kavua na ye moko ndenge ezobima azokurata kolobate aza vraiment na pasi na ebite soki okoloba Chani boni ko ozolala pe bien na ebite te kuluka na zwela premier soin ya traitement na kolaleza na bien kolia pe na komolia na bien bokisesa na nzoto et travailler na soki nde makambo esimbi nzambe asungi lakini po balongolanga libende so nzambe asunga bato baede vraiment eza vraiment pasi bomoni mama mpe aza na difficulté te boyebika bafamille na biso ya Kinshasa oyo bolingaka biso boede bandeko ata prise en charge bozwa ye mpo akende basala eta traitement mpo akende abike bato ebele bolingaka kosunga bato aza vraiment na pasi batie libende na gorge na bike Fredin soki azobendela biso libende na gorge so botali bafoto ya Jani ya kala na lelo eza ndenge moko te po biso moko ata na presse yango biso moto sengana na bino biso moto tokoka na biso te lo pesa 5 10 nini ekokoka kaka te il faut tosala effort ndeko na biso akende azala libanda ya mboka vraiment ba diaspora tout boyedaka bato ba association ebele eza na bapoto wana eza na partout dans le monde entier ndeko na biso mobali oyo aza mwana matete pe surtout na bana ya matete oyo baza libanda ya mboka bata bozwi bosungaka bato boyede ndeko na biso vraiment ezala bien mama ko senga ni vraiment na bato ya libanda ba diaspora bato ya libanda mboka pesa pe numéro o peut-être baza na posa ba benga baza na posa ko aider moi aide okolo baneti nini na bato ya mama mte mama wa donc sengaka aide ngai mpona mwana oyo vraiment oyo akosimbama motema na bolingo ya nzambe baide ngai mpona mwana oyo nabima na ye na libanda oke yaki kozwa soin ke azonga ndenge azalaki nzambe aobosana bango te aokanisa bango aza pe na passeport na ye aza pe na passeport na ye aza pe na mikanda na ye oyo bapesaki ye deja na nini na campus donc nasengi kaka lisungi basunganga mpona mwana oyo campus asalelaki déjà passeport aza na passeport na ye aza pe na badocument na ye basalelaki ye ki yakoki kobima yango libanda mboka déjà badocument nyonso ezelaka moto azwa prise en charge makambo nyonso to comprendre bien déjà campus déjà esalaki badocument tout makambo nyonso elukaka prise en charge babillet na moto oyo c'est bon otelema okende déjà kozwela biso badocument Raf Ngindu Congo Promo bosunga aza pe moto travailler ne tobi ki ozana na bokoki vraiment ya bosunga vraiment ya 100% te mais na sima na yo ya bato ya yo batalaka yo to sunga ndeko na biso mama opesa pe numéro oyo basoki baza posa babenga yo bazwa baza posa basunga parce que bi déjà mikanda eza na bi ke bakozwa déjà mikanda oyo déjà ezali po basunga numéro no ba kobenga numéro nini numéro nyonso ya yo 081 35 310 24 mikanda déjà yango yo ezanga ezelaka ba prise en charge na bino soki lobo antimi ki yaki libanda pour mbala moko akokende na ye bozwinde zate billet zate mambebele zate bosunga pona traitement ya ndeko na biso bato ya mawa na bike bato ebele bosungaka bato bino bengaka o biso baboss biso bato ya mbona bino boye ndeko na biso ede mboka likamu yango na sima na biso na sima ya Congo Liziba oyo ede ndeko na biso vraiment ezala bien pour tout ezalanga passe parce que azokoka vraiment azwa mikanda na yo azokoka vraiment koloba te bonso bolingaka biso boyede vraiment
so bengi maman bo jouer bo bengi ta chaîne na biso Congo Liziba to comme ça message aux appels moi na 100 francs 200 francs aider parce que souci kaka alonga mboka akende vraiment et ça l'a vraiment bien parce que linga Kevin est pendant les ketchup bo separanae bo separananga bo sunga vraiment vous avez un message ni ya suka ko pesa do ba moko ko ba na batu ce que ezali ko ba kisa faut comme ça na suka vraiment on sengaka merci na batu basunga ki jani o vraiment basimba matina mitema na bango nzamba simba mitema na bango nzambe vraiment abosa na bango te akanisa bango vraiment mali lubana vraiment na pesi merci mingi vraiment na batina to basunga ki jani na ba collègue jani nyonso oyo vraiment balembi jani te batala jani bapesa ke vraiment esengo mingi koya komona ka ere nyonso tu epesa ngai vraiment esengo ntango so nazalaki na mwa kokanisa ntango nazomona bango vraiment epesa ngai esengo nzambe apambola bango liloba na ngai soki eza kaka basunga mwana na ngai basunga ye kaka tobima azwa traitement moko ya malamu po ke akoma bien lobi lisusu aya kozonga lisusu na baninga na ye kosangana ekosalanga bien na bolingo ya nzambe nayebi ke nzambe atikaka bana na ye te osoki nzambe azotinda deja bato na ye ayebi ayebi ke eloko moko eza na kati wana moto akozwa nayebi ke nzambe tobondelaka tikaka bana na ye te akosala azosala mpe ya minene nayebi ke baoyo bakolanda yango bakosimbama na wasi na kokóma ti fin de l'année te nayebi ke fin de l'année tokokóma yango te baninga jani bakosepela nzambe tokopesa gloire epa nzambe po tokopesa gloire na moto mokili te tokopesa ka gloire epa nzambe vraiment merci mingi voilà merci mais tout bolingara biso bo sepela wana bo moni mama jani o moni ndeko na biso azobela ba photo déjà na moni ke Fredin Sukazo l'excella biso wana ndenge aosenga vraiment lisongi bo sunga ye ezala très bien merci na bino tout bolingara biso bo sepela na biso ndeko na biso e bambongo boye darabatu pesa ba musicien pesa ba bo aider ya osenga razalaka vie soki botiki boyebi cancer nde ezalaka eza vraiment passe ils ont dérangé akondi makasi azalaki boye te ata azovanda me aza na souci vraiment makasi tosunga ndeko na biso ezala bien bino tu boyedaka biso baboso toyokaka oyo tobwaka te boyede ndeko na biso na nsima na bino zaba ko aider bino pe ko bakisa bino ya belé vraiment et ça la vraiment bien tout sunga ndiko na biso vraiment ngana moni to mona ni vraiment bala sima ni mona biso za affiché wana numéro mama pe ya jani ya pesi wana mingi pe bana ya matete boze belé na libanda mboka ce que boyede ndiko na biso et ça la bien rafingindo sensible benga batu qui ça la bien moi na yo leki na yo bo sunga vraiment et ça la bien to mona ni bala sima bye. Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous.